Donc le bango bien que na sali 49 ans de sport. Na du même gilette, il n'y a pas maté pendant le souki. Bah dirigeant na biso, pas rien. Bah il faut diriger quantité. Il y en a molinga peine à se retirer. Bah tout ça va dire que Edingwe asili. Edingwe asilité. Mais tout le monde a fonctionné. Ngana li gouverneur sa fonction. Nga. Na sa gouverneur sa fonction na ville à Kinshasa. Oui, papa président, la PCO, et le Koyo Sali. Premier combat, son abandi, il combat 10 minutes. 5 minutes, c'est pas savoir ta technique. Ouais. 5 minutes, c'est pas savoir ta kiss. Ok. Ceux qui n'ont pas en côté, pas toi, on soit dit. Ingénieur Guilhem Mayamba, Sunda Pictures TV. Merci, Landia Sunda Pictures TV, au Bolanda Rabiso na CBS Télévision. Ndenge tolobaki que tozo valoriser makambo ya malamu oyo esalamaka awa na République démocratique du Congo. J'espère na loboko na ya mobali tozali na champion des champions oyo akenda sango mokili mobimba ya edingwe moto na ngenge. Papa Mbote. Mbote pas journaliste. Lelo tozana esengo ko yamba na plateau na biso. Kasi yebisa nano ba sportif oyo bazolanda yo lelo. Biso tozalaki bana mikie toyebi ya edi lelo tokoli ya edi. Kasi secret na wana ezali nini oyo zo mérité ti lelo ya edi champion du Congo, champion du monde moto na ngenge. Nazana respect mingi na public na ngai. Même ba fingi ngai na sikakati na mona ka baza ko edike ngai. Et na rapprocher na makasi na confiance na ba journaliste. Pour ba journaliste ba bango ba toza osala ko la ngai na za. Donc exemple ko la basunga nzinga. Ko bekipele. Meje oya antenne A. Donc même ba sali critique na ngai na sepela ka bakasi. Parce que critique mo tzo bongisa ngai edingwe na changer na commanding. Ceux qui nous ont respecté, bango teme fanatique na bazo finga ngai. Sont des sportifs. Linga ba finga yo, linga ba tonga yo. Wana ozo bongisa ezali linga yo. Mais sozo linga ba finga yo teka ba kumisa kayo, wali fanatique edingwe te. OK. Fanatique na ngai penza il faut que ça la critique. Edingwe na linga boyete, linga boyete. Na lebi oui, muto en tout cas, alinga ngai. Monsieur ka ba lobia edingwe poli. On dit ko lela. Non. Pesa na courage. OK. Kulingateka edingwa ganyaka, aganyaka, ezamabi. Ezamalamu te. OK. Donc secret na ngai, na ko biso bien pas journaliste. Ya li kangamana ba journaliste, bango ba ko sala pour que yo osala. Merci Edi ndeko lobi ke secret na yo eza public. Kasi mingi penza surtout ba oyo ba mesana ko mona kaka na scène, ba to ba mesana ko mona na ring, ba lobi ke ebele ba bangaka po ba rapprocher yo. Ozalaka kanda makasi, ozalaka boye, bamonaka ki kozala pembe na yedi mbala moko siliki. Oyo bamonaka na scène tant que bakanisa keza bongo. Est-ce que bato bazalaka pembeni na yo to bakimaka yo à part biso ba journaliste? Non, omoni hein. Souvent ba yango na psa ngo faute. Parce que ngai na sali yo. Comme professionnel. Tant on a sali yo, lobby okimi edingwe. Ok ko approcher moto mususu. Mutuna azoko matisa udomba de obandi so zero. Kangama na edingwe. Mutulo ko la ngai so sa na moni ko zanzele mabe na ko critiquer yote. Na ko za la distance na yo. Pour na moni kinzalo zo me mawana. Parce que watu mususu mona kanini tikana va na edingwe parce que so ki le tumbeye edingwe ko bunde na ngai non. Na ko bundate. Na moni bano mélange ko bunda na bato. Ngana simizana kena tikio na pama kama bino ngana yebi yango. OK. Na tikio ngana du voiture na kena ngai. Tokuta na après ça oyo bisangai et rek ndengeni. Soko bisingai esili ngana kozonga suna place oyo bunda kina tuna renseignement. Et rek ndengeni ba wela kini rek boela kebo. Soko na raison ozongeli ngai. Soko na raison te nature distance. Merci bandeko balandina lobi ke ya edie yo moto na ngenge champion oya bunda oya ganisa oya sepelisa biso na République démocratique du Congo. Kasi ya edi toyebi ke na catch nyonso ezalaka, spectacle ezalaka, technique ezalaka, fétiche pe ezalaka. Kasi tolingi toyeba biloko wana na catch etambolaka ndenge nini? Na kutuna population na ngai. Bamonaka ba Undertaken,
bazobuna ntanso bazobima na escalier ta bato soki edingo basali yango edingo ali fétiche Ok. oyoki ngai soki edingo basali yango asali mabe baamerika bazobamba makamata kiti bazobamba motu na nzoto population na biso eza kosepele yango soki edingo azwi kiti abambi motu edingo ayebika ti te mais yo ozozwa michopo ya bato ozolia ozobimisa eyedi omoni oui nalaka na deux groupes oyaka kotala edingo premier combat so na bandi babi combat 10 minutes 5 minutes nasipesa bata technique ouais 5 minutes nasipesa bata kisi ok soki nasali yango te bato baninga so edingo te balobani edingo adecevoir biso edingo lelo abundi bien te edingo asila ok mais nasila te naza kaka fort donc okoki kobunda kati te sans kisi ezanga te kati ya spectacle ouais oyoki kati ya spectacle sepelisa bato motu na moto ali na posa oyo eloko oyo alukaka yo ye kotala makambo ya kisi toloba albert ye kotala technique so nasepelisi albert nasepelisi yo te lobokokima ngai nali oblige fo nasepelisa na yo kasi champion du Congo atakisi ezali ata technique ezali conseil nini oyo kopesa bakatcher na biso donc en général basportif nyonso oyo bazolanda biso na expérience oyo oza na yango ya kisi ya technique na spectacle na catch nasali catch ça fait 49 ans la bati catch na 82 et na 72 jusqu'à présent nazosala catch oyoki donc tala bien ki na umeli na ran ya catch les cerveaux moteur ya catch ezali ngai sikoyo nazoloba nayo sikoyo nauti Tanzanie nayeka mardi nauti kobunda kuna parce que awa boye bakatiere baza te oki yelokoka moto ake sikoyo zayiko azobeta awa nga mpe edingi nazobeta awa nazobeta kaka barythme azayiko eske bato bakokota komona nga bakokende pa ye moko nyoka lo po bango tu baza koimite edingo nde nali sikoyo nasali fédération na ngai fédération nationale de catcheurs professionnels toso amateur eso te nasali fédération nationale de bacatcheurs professionnels solingo koma professionnel oye na fédération edingo solingo obundaka bakomba pa de boso obimi otala na balabala obonaka bacatcheurs obunda kwa na bakangi basaki bakangi bamandalala biso te biso foto kota na stade bande edingo atika obunda na stade komesa mi na stade ezobundama te elingo ba donc clé ya catch eza na mboka edingo tosuka wana champion du Congo j'espère soki totali catch oyo bino bobundaki na catch ya lelo na république démocratique du Congo bese eza makasi kasi yebisa biso eza mpo bino bolembi to gouvernement totia lisusu maboko te nakoloba yango bien ke nasali 49 ans na sport nadwi même gilette ya pamba te mpona longola suki ntango tolaki na bapuma noir zefi lubwela bosei papa wemba bakaraseke tétanos catch yaki na niveau te catch yaki soki catch yali foto mpona kota na stade 24 mais sikoyo nokuta catch bazobunda na babar badirigant na biso baza rien bayebi odirige catch te yango moni nga mpe na se retire bato so banini ke edingo asili te motu ndenge eza na kofonctionne yango etindi ngai nasala fédération nationale de catcheurs professionnels. Merci bandeko bozolanda biso tokomi na suka ya entretien na biso na yedi ndenge alobaki kaka ke moto na ngenge champion du Congo oyo aganisa biso ye toza na ye kasi ya yedi mpona bosukisi tomoni gouvernement euti kobima tomoni pe ministre ya sport ye wana batieli biso en place kasi yo oyo oza champion du Congo okoloba nini mpona ministère na biso oyo ya sika na ministre oyo aye kokota conseil nga na kopesa kaka na papa président na biso nazoba na vashi nga nali gouverneur sans fonction nga naza gouverneur sans fonction na ville ya Kinshasa conseil na kopesa na papa président amekolongola douane na biloko ya kolia so biloko ekuti na moko ya paya eye matadi babimisaka yango feri la tokomona mpe biloko ekita talo
po ba douanier bazoboma biso papa président azokola kokanga ba ministre bato badétourne bongo ba douanier azotika bango pourquoi bataxe baza kosenga eleki trop lokola carton ya misala ya mere madeso makayabu soso soki ezokita na libongo ebimaka ofele parce que ntango tozofuta douane te biloko ekokita tala oyoki naza kocontribue pa papa président ya république atako bayambaka ngai te mais nayali pour faci mpo na baministre batieli biso nakoki na kofélicité bango te parce que nango nanu eloko moko malonga basali eza te nakofélicité moko na mosala oyo ya kosala oyoki papa président napesi yo eloko oyo osali olongoli bato miso mitema mabe mais bango mpe bayala contamine na maladi wana ya bato ya liboso te po ekomi kaka soko na détourne mbongo batindi ngai kende prison mbongo badétourna edingo pendant 49 ans pour que bakangi bato wana te bato baluka bakonta fédération na ngai bapesanga ata lipa te ata kado bapesisa ngai eza te papa nalelaka makasi nalelaka mai na miso papa président alakotala papa président faci alakotala komba na ngai croyant ke naganya ata un pain te moto asomelaki ngai voiture mpona totambola na yango eyali moto ya liboso kimbembe muzungu otangataki gouverneur nango na kimbembe muzungu naye ministre sport Denis Kambai asomelaki nga voiture ntango ekufi ndenge na gouverneur de la ville asomeli nga voiture na mbongo na ye moko propre ya poche bato asoutenir ngai bango wana nakoti hôpital en tout cas likambo esalelanga mpasi nakoti hôpital nasali 45 jours moto afuteli nga mbongo aza te moto afutelaki nga mbongo en tout cas nakoloba te mpona yosala publicité ya moto nakoloba te esalaki nga mpasi tala nazalaka ta hôpital mais tika eza na kandida na biso moko aza na matete oyo asalisi le marche mpona bana matete en tout cas ntina naloba parce que so nalobi oloba nini ke naye kosala propagande na ye esalinga mpasi mingi papa président nazosenga audience nakutana na yo po mpasi yango natomboli sport nango na biso ekiti tala mi vita Mazembe Imana Renaissance toasuna bajoueur te bale na mboka na biso ezali rien tant que edingo afrene makambo nyonso komi frene papa faci akobimisa mbongo ndenge nyonso mpona bale ye marché ekomarché te mpona nini toasuna bajoueur te likambo 10% ezobima bato balobi bazotia sikoyo festival eyali francophonie aye me bakonzi nyonso batina mpo bayiba biso mbongo mpo ngai dingo nakozwa ngai rien mpe nakobunda yango te nalobi claire nakobunda yango te mpo na kokende kaka mpona bunda nasala ambiance le seul casier atiaka ambiance na catch c'est dingo soki dingo na komba wana aza te ambiance na catch eza te moto akowanga na yango te nakamati catch nakangi clé na ngai oyo bongotalaka photocopie ya edingo makambo edingo basalaka yango bakeki kotala yango nazwi le vrai original nakata poche nakamati photocopie napesi bino ale bakatie botriche makambo edingo basalaka boyina kosala yango pape ya dipasi mingi edingo nani nasili te edingo aza nani na circulation merci bandeko bozolanda biso tokomi na suka entretien edingo enani asili te edingo aza kaka na circulation edingo aza kaka na scène kasi président mpona kosukisa okoki kopesa baye bazali kolanda yo bambote napesi mbote mingi epai ya honorable na biso Raphaël Kibuka na oyo asali marche lelo aza na raison nasali marche wana aza liboma te aza moto moko te bana matete batomboki parce que nini matete kufi alors honorable na biso tovotaki ye mpo abongisa biso matete abandi mpe kosala mosala merci papa honorable na marche oyo osali en tout cas esepelisi ngai mingi nasepeli makasi bana matete toepole totia poepana. Merci tokomi na suka entretien na banza oyo toyambi moto na ngenge
champion du Congo, champion du monde, et Dingwe, Asala Makambo Ebele, j'espère les jours à venir, toko kitisa caméra, tikudina matete, toko lobisa, batunion sur Oyo, batambola na lignée, il y a champion du Congo, et en plus, toko zoa séance et entraînement. Lelo, na kamba maki na ndeko Delphin Tundula, wazalik na sima caméra, nzo kande équipe ezalaki monene, nazo mona ba junior tuendele bazawana, mbote mingi na Blanchard Dikambi, oyo tango nyonso azali kosala makambo minene pe ya makasi na mboka na biso République démocratique du Congo mama mbudi na musika na pesi mbote ndeko Frank Wasanga tango nyonso ba conseil nazo lembate ndenge kaka na lobaki ke lelo yo to yambi edingwe moto na ngenge tika kimia na nzambe ndenge na lobaka ezala na mabote na biso na kombo na Yesu amen. Ingénieur Guilhem Mayamba, Sunda Picture TV.